IHP Media. Mingi bote na opeza ko bima osukoli mai na yo ozwi tango no ya ko bondela ozwi tango na yo ya ko lala tango ko bima na tongo okobima pe na bote mususu okomona au fur et à mesure ozomi zwa soin ya nzoto no malamu okomona pe bote na yo naturel ezobima eza kaka te obakisa tika ko tromper vigilance eza l'importance te moto akolinga yo amoni yo na se ya maquillage mais tango akoya komona yo na ndenge nzamba akeleli yo ekosala yo nde soni tamosu babenga ko susu te oyebi pourquoi bato basi bayebaki oza moto obakisaka molibala moko erata yo akose kaka ya kobakisana. IHP Media. Vraiment zala naturel nzamba asalaki biso kitoko makasi tika kozala complexé tika ko se sous-estimer tika kozala na manque de confiance ya soi-même. Tu n'as pas confiance en soi. Ozolingo mi comparer na batu olanda ndenge batu wana bazali oui bango nzamba sali bango ndenge wana pe tokomi pe ko douter nango mingi totala kiti na ba télévision tozomona moto mwana mwasi en tout cas bana basi na kati na biso nzamba zote na makambo ebele ya malamu mais kaka bana basi eza pasi tozomona mutu asali opération balongoli ba côte nyonso po asala ka taille vraiment tina niveau ya bongo non tokoko matina ba niveau ya bongo te ya ba complexe ya bongo non ezosala nzambe passe. Dieu nous aime, son amour est grand, il nous a aimés, il nous a créés à son image, apesa biso vie, apesa biso mwana na ye po ete tozala bato na esengo nzambe alingi yo mingi. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Fidèles téléspectateurs, nyoso bozala na biso na pokwa na lelo tika ete nzamba lola apambola bino. Vraiment tozana sengo mingi ya kozala liboso na bino ko présenter bino émission oyo bolingaka mingi émission na bino Téléfemme ezali émission oyo eza présenté na mosai na nzambe mama pasteur Noela Mungenga Chimanga oyo bomesani na ye mingi vraiment na ngolu ya nzambe tozali liboso etando ike na bino pona kosolola na bino sur la femme, kosolola na bino sur la famille, kosolola na bino sur l'homme et vraiment pona mabota na kati libota tozomona eza na mama eza na papa eza pe na bana esika mwasi azali papa azali esika mwasi azali bana bazali yango émission na biso tobengi yango Téléfemme parce que c'est la femme qui bâtit yango nde topesango émission Téléfemme tika ete kimia na nzambe ezala kati na mabota na bino na pokwa na lelo nasana esengo vraiment ya kozala lisusu ndenge na lobi liboso etando ike liboso na mabota na bino na kati ya bandako na bino. Merci na bino nyonso oyo boyambi ngai na ndako na bino, merci na bino nyonso oyo bosepeli kotala biso lisusu na pokwa na lelo tika ete nzambe apambola bino nalingaka bino mingi bandeko pe batalaka biso mingi na émission bazopesa biso ba conseil bazopesa biso ba sujet na bango bazopesa biso vraiment ba requête na bango tozobondela pona ngo parce que Téléfemme ezaka koloba na télévision te mais Téléfemme ezali pe intercession to bondelaka pona bandeko nyonso bazana ba problème bakutana ba problème na kata ba foyer na bana na bango na misala na makambo ebele vraiment na ngolu na nzambe tozosunga bino pe tozosunga na nzela na mabondeli tika ete nzambe apambola bino na pokwa na lelo na émission na biso toza kolobana tina na thème oyo tobandaki yango bolandaki biso tozalaki na elenge mwasi oyo tobandaki kolobana ye Olivia vraiment tozolobela likolo ya naturellement belle ezali vraiment sujet oyo ezali au quotidien tomekaki kolobela yango pe kotalisa bandeko ete ezali malamu pe yo mwana mwasi to yo mwana mobali ozotala biso ozala naturel ndenge nzambe asalaki yo
tolobela ki vraiment likolo na kolakisa moto ete o esengeli kozala naturel ezali o ezali conforme à la nature, particulièrement chaque individu. Donc moto aza naturel azali moto aza conforme na nature, moto o a modifié nature te, moto o a changé nature te, moto azali conforme na nature ndenge basalaki ye. Yango tozalaki vraiment kolobela pe tozokoba kolobela thème oyo naturellement belle. Balandaki biso semaine passée, bomonaki tozoki te akolakisa bino ba image par rapport ya thème oto bande kolobela o ezalaki maquillage to make-up. Tolakisaki bandeko ba image kotala comment beauté maquillage tozolinga mingi modèle eza koyeba ko abuser vraiment ba pona biso, modèle eza ko détruire vraiment o ezali beauté na biso naturel, modèle ezali ko sala ke moto abungisa vraiment jeunesse na ye à cause ya maquillage. Tolobaki eza malamu ko sala maquillage, mais esengeli te ko exagérer tango yo zali ko sala maquillage. Na likambo nyonso esengeli to kweya na makomi parce que kotalisa beauté Bible eloba na biso pe yango ete mwasi pe mobali azali kitoko. Tozwi Bible na biso na mokanda na Genèse. Tozwi Bible na biso na mokanda na Genèse chapitre nango 1 verset nango 26 à 27. Bible lobi puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur le poisson de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Tolingaki tozwa, verset 27, Bible lobi, Dieu créa l'homme à son image, il créa à l'image de Dieu, il créa l'homme et la femme. Nzambe akelaki mwasi pe mobali na elilingi na ye. Pe Bible lobi na biso ete Nzamba lobaki ete basala moto na elilingi na ye. Cela veut dire ndeko yo oyo zali, modèle yo zali, ndenge yo kelama okelama na image ya Nzambe. Ozali créé à l'image de Dieu selon la ressemblance de Dieu. Donc yango tolobaki ete okokani na moto te mais okokani na Nzambe. Moto azali créé na image ya Nzambe esengeli d'abord azala fier koyeba ete ngandenge nazali boye Nzambe akelinga mobali akelinga mwasi na kelami na elilingi na ye. Tango na kelami na elilingi na Nzambe nakoki kozala na complexe moko te na kati na bokelami na ngai. Cela veut dire que étant créé à l'image de Dieu, nazako représenter ba critères o Nzambe alingaki pona ngai. Yango ekoki kosala te na se sous-estimer par rapport ya ndenge Nzambe akeleli ngai. Nazala complexé par rapport à ndenge Nzambe akeleli ngai. Tolobaki ete za na bandeko ebele lelo bakomi complexé par rapport ya beauté o Nzamba tie kati na bango, par rapport ya nzoto corpulence o Nzamba asali bango na yango. Okomona moto Nzamba kelie munene ya sepeli abi munene za malamu te abandi koluka kolite contre kozala munene akoma muke. Okomona moto Nzamba kelie muke azali ko bundana asala makambo ebele po akoma munene. Vraiment eza makambo oyo tozokutana nango mingi na mikolo oyo pena na ebite soki na tango ba mama na biso na kala ezalaka, mais actuellement vraiment tozo vivre au quotidien makambo oyo. En plus na banzela ya ba internet oyo ya eu beaucoup de choses oh biso tant tokolaka vraiment toyebaka yango malamu te toyebaka yango te. Lelo jeunesse na biso ba komi ba victime ya internet na ba makambu ebele, mais là oyo okoma boye sala boye okoma boye sala boye okomisa oyo boye sala boye. Donc il y a beaucoup de choses oh bana na biso baza ko apprendre susu et pas ya babotité mais ba komi ko apprendre ngo na nzela na ba internet. Okomona mwana azo sala peut-être ko sala ba mouvement moko boye azo sala ba gymnastique moko boye po akolisa ba silhouette na ye po akondisa soki taille na ye akoma soki ndenge nini nyoso wana azo zongo kaka na nzela ya internet. Il y a beaucoup de choses vraiment na nzela internet oyo memeli biso ba connaissance pe vraiment na nzela ba connaissance oyo et yé vraiment totali yango malamu komona ete et yé pe ko détruire masse. Et ko détruire masse pourquoi? Parce que moto akelamaki na lolengi ya Nzambe moto oyo
asepeli lisusu kozala ndenge nzambe akelaki ete tokomi komona lelo kobakisa basourcil tokomi lelo komona kobakisa basil tokomi lelo komona kosala ba maquillage moko oyo ekomi exagéré po moto a changer lolenge na ye complètement akoma lolenge mosusu nyonso wana ezotalisa ete moto aza lisusu na confiance na ye te. Quand l'homme n'a pas confiance en soi, maintenant et comme litoi diable nda komi koya koloba lelo tozo lobela yango parce que tozo mona yango tomoni bande kwebele na ndenge toleka na émission na biso o euti koleka komona moto azalaki moindo akomi pembe kokoma na pembe eza malamu mais ba conséquence ezali komona degré maquillage ekomi kotia malelo vraiment ekomi kosala biso même passe tolobaki yango même na matanga bato mawa eza lisusu te et comme il est là, comme il y a Android. Nazo kende matanga, il faut nalata na ndenge Android. Donc tout ça la ndenge totu kolobake Internet et même les biso makambo ebele. Tolobaki ete na kati ya matanga kolela moto passe ezali su na kati ya mitema te. Donc mutu tango zo sepela ko kende matanga ko assister ndeko oyo akufeli ami bongisi même koleka na moto azo kende libala. Donc atie ba maquillage alati na ndenge moko vraiment oyo ekomi ko betisa na batu mabaku. Yango tolobaki ete esengeli na biso toyeba ko batela beauté naturelle oyo nzambe asale la kibiso na yango tomoni lelo ba conséquence ya abus ya babiloko ya maquillage et memeli biso lelo tozomona bande comme sous okoko tala e deux fois te poso nyonso e baby elongi e baby ata bakisi maquillage yango ndenge nini eza ko simba lisusu te parce que alukaki ko bakisa yango tolobaki ete moto aza lisusu na confiance na yete. Donc tant que tu as une confiance na été, malamo ko as une confiance ya nzambe te o ya kelaki ye. Donc moto alobi te nzambe koto sala kinga za bien te, il faut ngana bakisa. Nzambe koto pona nino sala kinga mukie, il faut na koma munene. Nzambe pona nino sala ki silhouette na ngeza la mukie, il faut na mela bakisi na komisa yango munene. Il faut na lata buchu na komisa yango munene. O sala kinga basse mukie pona nini nzambe yo yebite à la mode mikolo, il faut mutaza na basse mbele. Esengeli na luka produit oyo kosala ete basena ngai koma munene. Donc to komi à tout prix ko corriger nzambe. To komi ko corriger nzambe, totala ki ba image na biso kotelisa même voir ba garçon. Garçon aza mukie, nzoto mukie, mais asepeli alata nzoto mosusu. Abakisi nzoto. O ezali artificiel. Abakisi nzoto, abimi na balabala, moto amoni alobi vraiment o aza mobali ngambe. Oyo eza mobali atonda mais na kati na ye il y a un secret tolobaki eza na ba secret belé oyo ekoboma nature na biso lelo pe ekmemi ba conséquences belé kati na ba parcours ya vie na biso bande ko tozomona mabale belé kufi à cause ya ba maquillage mobala lula kiyo akuta kiyo ndenge ozalaki wana ndenge se maquillaki ndenge mipesaki ba forme tango bokomi ensemble ayeko remarquer que eza moto oye alingaki te en fin de compte libale komi na ba trouble komi na ba problème suka bosali nini bokaboni parce que ezalaki na moi mensonge moko par rapport ya oyo zali donc likolo ya oyo tozali vraiment to sengeli komi linga to sengeli komi batela koyeba ete to kelamaki na elilingi na nzambe yango na lobaka tango nyonso ndeko yo zotalanga esiko oza mabete ndenge nzambe akelaki oza mabete nzambe akelaki biso ayebi ete moto na moto aza na mopanzi na ye donc yo ndenge oza wana na forme nzambe asalelaki yo eza mpe na mutu moko oyo alingaka bato ya forme neti yo. Alors yo ko luka okoma na forme ya moninga mususu te parce que moninga wana pe forme nzambe asaleli ye azape na moto oyo nzambe abongiselaki ye yo siko nzambe abongiselaki yo moto na yo o changer forme okomi na forme ya moto mosusu là automatiquement obungisi o ezali destin na yo eza na bande ko bele babungisa ba destin na bango parce que ba mi changea ba mekola batu mususu ba imita bato mosusu ba koma lokola bango mais nzambe nenga salaki yo ayebaki yo malamu pe ayebaki nani oya kozala pembeni na yo ndenge nini ye akolinga mais lelo bato mingi a cause ya ko imiter
o imiter star moko boye tala oyo komi soki toke kutu plus loin tozomona kaka na nzela ba télévision oyo tozomona moto vraiment asepeli komi longola ne mwana mwasi akoma mwana mobali. Quelle abomination! Moto longwe mwana mwasi akomi mwana mobali. Moto longwe mwana mobali akomi mwana mwasi. Donc pour dire à Dieu que Zambe ngana za créé na image na yo mais au salaki erreur. Il y a beaucoup de choses lelo et comme quoi triste Nzambe. Comme on a makambo batu ba comme ko sala na scène moi et comme quoi triste Nzambe. Nzamba lobaki n'est pas bon que l'homme soit seul. Je lui ferai une aide semblable à lui. Donc, une personne qui est semblable, cette aide semblable là, c'était une femme. Mais les autres, comme ils ont mobali, a sepeli kobala mdekone mobali. Alors, bien, Nzambe calcul non nezala ki malamute. Ngai sengeli na bala na mobali na mobali. Ngai sengeli na bala na mwasi na mwasi. Vraiment, ezo ça la passe. Comment on a kokende ya mokili ndenge ezo kende. Et comme kobangisa biso yango na so biso de kozolanda ngai yeba que la fin de toute chose est proche. Jésus-Christ revient bientôt. Parce que makambo mokile komi komema lelo eza ko pousser Nzambe azonga noki. Ndeko na nga nazo yebisa yo oyo zolandanga linga oyo Nzambe atie kati na yo linga nature oyo Nzambe asaleli yo tika ko compliqué tika komi compliqué lelo oyo kokate ko vivre sans maquillage parce que obebisa po na yo obebisa beauté na yo naturelle oyo Nzambe asalaki yo tolobaki awa eza na motivation moko etindaka moto ayeba na kosala maquillage motivation nini ezomema yo na maquillage oyo ozosala. Maquillage tolobaki eza mabete. Oko kosala maquillage, mais maquillage non esengeli eza la maquillage moko o ezali quand même honorer yo moko. Maquillage ozo sala na motif que non, na sali maquillage nanga ona ola kisa mutu moko boy. Na okendo dendela mutu moko boy. Nazo kendo kwesa, nazo kendo ko séduire ndeko moko boy. Vraiment na miso Nzambe ezali passe. Ezali passe. Motivation d'abord oyo ozo sala na maquillage ezali nini? Si seulement si eza kaka motivation que non, nabima quand même propre, eza malam Nzamba zo lokumu. Mais ce que eza motivation que naza ko se maquiller, pourtant on azo bima. Na kwesa mwana mwasi wana, na kwesa mwana mobali wana. Ndeko attention na yo eza mawa, pe ekomema yo kati na kufa. Ekomema yo kati na kufa. Eza na bato Nzamba kela bazalaki kitoko parce que yango na lobaka ete yeba te ndenge okelami oza kitoko tozomona na Esther 2 sengeli totangango tozwi Bible na biso na mokanda na Esther chapitre nango 2 verset 7 Bible lobi il élevait Hadassa qui est Esther fille de son oncle car elle n'avait ni père ni mère. La jeune fille était belle de taille et belle de figure. Donc, pour te dire que Esther, cause à la naturelle, elle est déjà belle de taille, elle est déjà belle de figure. Mais contrairement à autres hommes, lelo, ba belle de taille ya lelo, ezali ba belle de taille ou eza naturalité. Ba belle de taille ya lelo, ezali ba belle de taille ou ezali naturalité. Ba belle de figure ou ya lelo, ezali ba belle de figure ou ezali naturalité. Donc mutu a se métamorphosé, mutu a changé aspect. Donc ce que otali yendenga za naturel, otali yendenga se maquiller, on moni deux personnes différentes. Deux personnes différentes. Otali taille naye, nandenga zali, on moni batomi balé. Mais Bible lobi Esther était belle de taille, belle de figure. Ça c'était Esther. Ndeko nanga nazo biso na pokwa na lelo, yo zo landangai, nazo informé que oza belle de taille, belle de figure. Oza kitoko parce que tu as été créé à l'image de Dieu. Selon la ressemblance de Dieu. Oza kitoko, mutu a humilié yote, mutu a kosa yote. Ko se sous-estimer pete yeba ke oza kitoko. Esther avant kota na kati ya concours na palais royal. Bible lobi déjà azalaki esclave. Oh oncle ne Mardoché amema qui est na boumbu. Ayaki na mwana na ena nièce na ye. Balobi cet enfant elle était belle de taille, belle de figure. Azalaki orpheline, mais elle était belle. Peu importe le niveau social yo zali, ndenge nzamba kela yo wana oza kitoko.
Peu importe sika yo zo vanda. Ndenge nzamba kela yo wana oza kitoko. Komi mona eloko pamba te. Kokanisa te ke moto po azala kitoko esengeli azala mwana ya muta mbongo, esengeli azala na mbongo, avanda soki wapi. Ata yo zolanda ngo vandi na commune nini, nazo biso za kitoko. Ato sukola mai ya ndenge nini, oza kitoko. Parce que okelama na elilingi na nzambe. Ko se sous-estimer te. Ko lukate o compliquer nature. Et ça na batebele ba compliquer nature lelo, pe nature comme ko compliquer bango. Après avoir commis tiata biloko ebele nelongi, o bakisi ba makambo ebele, o sali ba maquillage ndenge na ndenge, o utiliser ba produits cosmétiques o ya mabe. 7 jours ebimisi o pembe, mais après 7 jours o lukasu o recourir nango parce que moni ke teinture ebandi okota. Tango ko recourir nango lisusu. 7 jours mususu moni ke teinture susu ebandi okita. O ko luko recourir nango. Au fur et à mesure oza ko s'enfoncer pour na yo pe eza ko se hydrater. Ko se déshydrater plutôt. Pour na yo pe ebandi ko koma sèche. Pour na yo pe ekomi ko beba parce que oza ko kotisa ba produit oyo ya mabe oyo eza ko détruire pour na yo. Tala lelo zo talangai. Est-ce que oza contente na ndengo komi? Oza contente na ndengo komi, toza content na ndengo komi. Tozo mona ngo pe pa ba papa. Lelo ba papa ba komi ko recourir na ba produit oyo kokomisa bango pembe. Oyo kokomisa bango soki ndenge nini. Pona nini tozo mi mona pamba. Pona nini tomi koti na kati ya complexe oyo infériorité. Pona nini tolingi komi comparer na batu. Zala yo. Na poko na lelo nde kozola ndangai zala yo. Parce que na makambo nyonso conséquence nango ezalaka. Conséquence ya make-up ezali. Conséquence ya excès ya maquillage ezali. Tala lelo ba bouton ndenge tondi nelongi. Tala lelo ba mycose ndenge sali yo. Tala lelo ndenge pona yo ekomi infecté. Tala lelo ndenge pona yo ekomi sèche. Donc on a refléter sous poso ya ajo yo zalité à cause ya bitia. Natia oyo mabe, natia oyo mabe, nazongisa oyo mabe. Vraiment ce n'est pas important. Ce n'est pas important. Tozo kalibala pour na make-up te, pour na maquillage te. Mobali pe balingaka ye pour na maquillage te. Bolingo uta na motema. Ndenge na uti ko yebisa ndeko moko ke Nzambe nenga salaki yo wana. Pe nenga sali yo, ayebi ndenga saleli. Vraiment ndenge tozolo bawana. Pourquoi tokoki kokoma na complexe makasi boye? Donc lelo oyo ozoko kasusu yo moko tukomi talate parce que omi BBC davantage. Jeune fille ozotala ngai. Tu es belle. Tika ko bakisa oyo zo bakisa wana. Après quelques temps, ekoyeba na ko nuire na po na yo. Après quelques années, ekoyeba na ko nuire na beauté na yo. Alors tant yo déjà BBC o eza naturel kati na yo, ekozala pasi oyo ba ko remplacer yango. Elongi ba remplaçaka yango te. Elongi ba salele yango masque te. Oyo olataka po obombana. Donc c'est impossible. Alors tant ozolanda biso yeba komi batela. Yeba komi batela. Teinture nzamba tie kati na yo eza bien pona yo, eza na moto moko o asepelaka na ba teinture wana. Yo oza pembe eza malamu. Nzamba sali yo pe pembe. Batela pe pembe na yo. Ko batela pembe na yo lobi kaka te o appliquer na pona yo ba produits cosmétiques éclaircissants. Ne ekomisa yo soki ndenge nini. To mona bato ebele azalaka pembe na ye ya bien à cause ya ko bakisa lelo o a perda na même o ezalaki naturel na ye. A perda même pona ye. Akoma na ba tampon, akoma na ba cachet, akoma na ba cancer. Donc à BBC beauté na ye naturelle. À quoi bon? Au dégoûté vie parce que au BBC déjà beauté na naturel. To suka wana tena o etali naturel na kati ya basi na kati ya mibali et comme na ba mauvais conseiller ebele. Oh même bazo détruire jeunesse na biso ndenge na zolo ba na poko na lelo internet c'est bien. Mais internet wana ebi na ko baby sa makambo ebele. Et comme ko baby sa makambo ebele. Nzambe asali biso lobi nyonso asalaki ezalaki malamu. Mais lelo na internet tozomona ba application mususu oyo eza ko détruire ban.
yango nazoyebisa ba mama moko azotala ngai, papa moko azotala ngai, esengeli to veye likolo ya bana. Esengeli to veye likolo ya bana. Eza na ba application pe eza na ba makambo su ba formule mususu o bana lelo bazosala o biso baboti to la kisi bango te. Bana lelo ba longwe kati na o ezali naturel. Bana bakomi na makambo ebele baza ko appliquer na banzoto na bango. Ezala na banzoto na bango ya basi na banzoto na bango ya mibali. Pona koluka kokoma soki ndenge nini nyoso wana koboya ndenge Nzambe asali moto. Mama veye na bana no ya basi. Mama veye na bana no ya mibali. Eza na ba pratique moko ya mabe eza koleka na nzela ba internet. O eza ko bebisela biso bana. O eza ko bebisela biso bana. Mwana na ngo zolanda nga na pokwa na lelo. Sepela ozala naturel ndenge Nzambe asali yo. Nzambe asala yo kitoko. Nzamba bongisa yo pena malamu. Abosana te eloko moko te. Pe na ko rappeler mutu moko te na mutu moko na pokwa na lelo ke eza na eloko moko to mokile ko memela biso o Nzamba abosana kati na biso ezali te. Nzamba asali mokili alobi ete nyonso asalaki ezalaki malamu. Eza na ba remède oyo Nzamba asali biso za ba remède moko naturel e ko sunga pona yo. E ko sunga poso na yo ezala malamu. E ko sunga santé na yo ezala malamu. Mais yo oyo oza ko bebisa poso na yo likolo ya bitia. Na maquillage eza malamu. Mais combien de couches? Ya ba faux de teint ozo tia. Combien de couches ya mabiloko ebele ozo tia pour apparaître toujours belle. Maman sepela mobali akuta yo na beauté naturelle. Et ko sala pe fierté na yo. Sepela mobala kuta tai na yo ndenge Nzamba asala ngo. Asepela na yango ndenge wana. Ko influencer ete, ko séduire ete. Na oyo zo defa pour compléter. Un jour ako découvrir yango e ko zala passe. To mona mingi biloko wana batu basala kango, bato bapona métier ya kotambola na libanda. Esala ka biso passe pe to bondela mingi pona bana biso wana. O bapona métier ya ko sauver Congo. Ya kotambola par-ci par-là nzoto la bango koma lokola biloko ya koteka to ebisaka Nzamba sala ngolu na basi wana baza basi kitoko babongi na mabala babongi bavanda pe babota babokola bana mais tala diable lelo ndenge akomisi bango. C'est pour cela na kati ya ba maquillage na bango bokomona eza na ba maquillage moko exagéré pour attirer, pour séduire. Poye azane kaka koleka nzela linga séduire pour un but azuna mbongo na ye aleki asali musala na ye aleki mais ali passe. Jeune fille ozolandanga osala ka vie oyo nazo ebiso eza malamu te. Eza malamu te Nzamba zozelo na makambo wana te. Nzoto na ezali temple ya Saint-Esprit. Ezali temple ya Saint-Esprit. Okoki ko bebisa yango te. Okoki ko komisa yango ndako ya bamiyibi te. Okoko komisa ngo ndako ya bosoto te. Nzamba yebi yo. Asala o kitoko parce que abongisa ki pe mobali moko ya kitoko po ete azwa yo atia yo na ndako. Longwa kozala objet ya plaisir ya batu. Dieu t'aime. Jésus-Christ t'aime. Ba bazo bala batie ba alliance. Ba leki yo nelo côté. Ngolu ane pesa melipe yo. Bima kati na balabala. Bima na balabala elenge mwasi. Ozotela nga ozomi bongisa déjà ozotia ba maquillage oyebi ko zokende musala eza musala te. Quand Dieu avait donné le travail à l'homme, alobaki na mobali ete cultiver la terre. Apesa ki mwasi musala kokende kote kanzoto te, apesa ki pe mobali musala kokende kote kanzoto te. Lelo tozomona pe ezala bilenge mibali ba mi boyi ndenge Nzamba sala bango ba mi komisi basi. Na butu bango wana ba komi basi. Ba s'habiller en femme pour ne ko détruire nzoto ezali temple ya Nzamba. Nazo ebiso ndeko na ngai Nzamba lingi yo. Yo zotala ngai lelo. Longwa kati na complexe wana. Longwa kati na baduti wana. Longwa kati na manque ya confiance oyo zanango. Tel que tu es beau, tu es belle. Nzambe asalaki yo malamu. Longwa kati na makambo wana parce que ba conséquence nango ezali. Ba conséquence ya makambo ebele otokoki koloba te eza na bana bazotala biso.
Ezo mema ba stérilité na vie abat. Ezo mema makambo ebele na vie abat. Parce que o mekoli makambo mosusu, o bakisi makambo mosusu na kati na yo. Bima kati na makambo oyo. Bima kati na makambo oyo ndeko na ngai ozotala biso na pokwa na lelo. Nzamba lingi yo. Tala ba conséquence. Bible lobi esengeli nature et enseigner biso. Na kati ya nature tozomona makambo ebele. Tango âge ça ko avancer, tozomona bato ndenge bazokoma. Yango Bible lobi mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Tu as bien commencé, mais est-ce que ozosukisa ndenge nini? Ozosukisa ndenge nini? Na kosukisa ozosukisa wana, est-ce qu'on kokobima na miso bato sans que tu aies maquillage? Ozosuka lelo ndenge nini? Mais ça, la bande comme ça, à l'âge de 60 ans, à la maman, on m'a dit vraiment que non, Azako, qu'on nourrir pour naïe malade. Asa toujours belle, malgré à combien avancé en âge. Est-ce que yon de cause au talangaï, on mi bomba kat na ba maquillage, on mi bomba kat na ba produit ya ma bé, na ba âge wana yo comme rosa la posokito. Ba tu pe ba otala yo, ou bien ba tu ba kotala po ba kamwa ndenge yo komi. Na bitiacha o yo zotia. Est-ce que ça sur na âge ceux qui comme na 60 ans au quoi paraître ndengeni et lo konyo se za na conséquence nango et lo konyo son et za na conséquence nango mais lo ko za na conséquence te o nzamba sali o eza malam nzamba sali biso malam ayebi moto na moto âge ni ya kolekisa na sena moi ayebi capacité atie kati na moto ayebi compétence atie kati na moto kokene koluka ba compétence na yo esika mususu po mimona ke oza makasi mais ba kena makambo nyoso yo zosala suka nango ezali okoma na moment oyo okoka kosala lisusu eloko te et okoma trop tard okozala na fleur d'âge mais makambo mususu okoka kosala so eloko te parce que oyebaki na ko recourir na oyo ezalaki makambo ya mabe na oyo ezalaki ya naturel te na oyo ezalaki ba makambo ya ko bakisa nde na suka mikolo na yo okozala moto na passe mais esengo na biso ekozala te na suka mikolo na yo zala moto na passe esengo na biso ezali ete o vivre une vie heureuse ozala malamu ndenge nzambe alingeli biso tozala malamu nzambe alingi tozala malamu esengo na ye moto yakeli na lolenge na ye abika malamu na sena moi oyo longwa kati na makambo oyo eza makambo malamu te eza kosala nzambe pasi eza kobimisa yo mosika na nzambe makambo nini yo osalaka na kuku ba maquillage nini yo osalaka na kuku po o apparaître malamu nzambe alobi eza bongo te na ebandeli ezalaki bongo te na ebandeli ezalaki bongo te bima kati na makambo oyo bima kati na posa na nzoto bima kati na makambo oyo ezotindo na misala ya mabe ya nzoto bima kati na makambo oyo ezotindo kende ko séduire ozala instrument ya séduction bima kati na makambo oyo nzambe aza na posa na yo nzambe aza na posa na yo yango na ekoyebi biso na pokwa na lelo ke nzambe aza na posa na yo mpona koshite tolingaki mpe tolobela moke comment être belle sans maquillage. Tu peux être belle sans maquillage. C'est possible. Tu peux être belle sans maquillage. Beauté na yo ozali yango sans maquillage. Balobi na biso esengeli d'abord oyeba yo moko na ko prendre soin ya nzoto na yo. Ko prendre soin ya nzoto na yo et lobi kaka te ozwa kaka ba produit cosmétique ya makasi non. Koyeba ko prendre be à tout moment na moment o esengeli oyeba ko sukola nzoto na o malamu. Maika ko nzamba sali eza na impact makasi na nzoto ya mutu. Okoko zala na ndeko nango zotala ngai o sukola ta msuka mbala moko par jour. Otoki otamboli. Excès ya kotoka wana ebebisaka pe po. Osukoli te otangi osali ba activité ya makasi ozongi na ndako lali. Lelo lali bongo, lobi olali bongo. Et lobi kuno zo la poso komandeni. E kobebisa pe poso na yo. Mai kaka ya pamba oyo ebongisaka poso. Sukola tango nyoso to esengeli, sukola nzoto na yo. Veillez sur ta peau, veillez sur ton corps. Eza malamu. Baby si biso pe boye, yeba na ko veiller pe na lèvre na yo.
Omoni to baby sa ba lèvre na biso mingi à cause ya kotia ba rouge à lèvres. Ba rouge à lèvres memeli batu ba cancer na ba lèvre. Ba lèvre baby yeba na ko veiller na ba lèvre na yo. Avec le long avec seulement huile d'olive oyo okoki ko soigner lèvre na yo. Avant de dormir, au soukoli nzoto na malam, au zuka huile d'olive oyo o tie na lèvre na yo et ko protéger lèvre na yo par rapport ya ba produits cosmétiques ya mabe o ezo bebisa ba lèvre na biso. Nzamba sala yo déjà asala ba sourcil na yo malam. Tolobi ete tango yo soukoli mai na yo. Opakoli mo mafuta na yo pakolaka. Bongisa ba sourcil na yo malam. Kozala pe désordonné mingité. Ba sourcil na yo kozwaka avec petit peigne là, obongisi yango malamu, obongisi otie mofo poudre na yo, mofo de thé na ndenge ya mabete. Okomona ke okobima na yo malamu sans trop de maquillage. Kozala te motomo kozobimaka na désordre, même tes cheveux, il faut que ba prendre soin nango. Oza men na suki na naturel. Yeba pe ko bongisa yango malamu, okoko benda chignon na yo, okosala napi na yo malamu, obongisi na yo, obongisi parce que za nzoto na yo, yo moko muteli boso sengeli obongisa yango. Kokwa kaka te ke pona bima kitoko makasi na tselo ko boye, na sala boye, non. Avec tes cheveux naturels okobima pe malamu. Lelo mingi to comment protéger ba cheveux naturels et comment ils peut-être temps na lukana tsa perruque, na lukana tsa okoko tsa perruque na yo mais sala ngo pe ezala malamu. Obongisi ba sourcil na yo, o soigner ba lèvres na yo, o yebi na komi bongisa yo moko, okozala na yo malamu. Sans beaucoup chercher, okobima malamu. Badon na yo, mino na yo. Mino na yo, est-ce que o entretena rango ndenge nini? Nyoso to za ko faire partir pe na moko ya beauté na yo. Ndeko moko zotala ngo za mwana mwasi po za mwana mobali. Tala na mino na ndenge komi. Et ça liba jaunâtre déjà et c'est ça liba jaunâtre donc est comme jaune ozo se capé na miso abat mauvaise haleine et ça peut moko ya maquillage ya beauté plutôt moko ya beauté na yo naturel oki parmi nous na oté ne komesa na ko bimatongo etani ozui mayo teka loboko musapi oteka na munoko bimi okei oyebi mukolo lekisa brosse na munoko na oté na so yobisa yo milinga ozo mimana miso abatu ozolo bana miso abatu minu na nyoso to eza ya kopola entretien ya minu ezali okoko sala ngo na ndenge moko ya naturel entretien ya minu ezali okosukola ngo malamu pe minu na yo bimi malamu il y a beaucoup de remèdes bicarbonate de soude okoko zwango otie na brosse na yo na dentifrice na yo oniki yango bongisi mino na yo kobima malamu mais oza kobongisa te otondisi make-up mais seka batala yo gloire à Dieu bateli biso bakashine o bakashine comme obomba na ba minu ezobomba muto ata minu eza ya kopola bombika akashine ba réseaux sociaux ngo pezo sekisa biso na ba makambo ebele muto abombi kashine tango afungoli minu batala boye eza makambo ya ngambo milinga bongisa onzamba sala kati na yo mi bongisa malamu eloko musuto koko ebisa yo esengeli pe olala kamingi olala kapongi pongi peza eloko ya moko eza moko ya eloko yo ebongisa ka pe beauté ya mutu tangu yo zolala pe mingi te oza ko détruire pe o ezali beauté naturelle na yo miso etali banda butu mombolala kate ozaka liboso a téléphone ozola la muke liboso a téléphone pongi muke tu travailles trop tu n'as pas vraiment assez de temps pour te reposer et zapper ma bé tango ozola la pe mingi beauté na yo peza ko bima osukoli mai na yo ozui tango no ya ko bondela ozui tango na yo ya ko lala tango ko bima na tongo okobima pe na beauté mususu okomona au fur et à mesure ozomi zwa soin ya nzoto no malamu okomona pe beauté na naturel ezobima eza kaka te obakisa tika ko tromper vigilance eza n'importance te moto akolinga yo amoni yo na se ya maquillage mais tango akoya komona yo na ndenge nzamba keleli yo ekosala yo nde soni tamsu babenga ko susu te oyebi pourquoi batu basi bayebaki oza moto bakisa
Mulibala moko erata yo à cause kaka ya kobakisa bakisana zala naturel oza kitoko yango eza thème na biso to sepela ki kolobela vraiment zala naturel nzamba sala ki biso kitoko makasi tika kozala complexé tika ko se sous-estimer tika kozala na manque de ya confiance ya soi-même tu n'as pas confiance à soi ozolingo mi comparer na batu olanda ndenge batu wana bazali oui bango nzamba sali bango ndenge wana pe tokomi pe ko douter nango mingi totala kiti na ba télévision tozomona moto mona mwasi en tout cas bana basi na kati na biso nzamba zote na makambo ebele ya malamu mais kaka bana basi eza pasi tozomona mutu asali opération balongoli ba côte nyonso pour asala ka taille vraiment tina niveau ya bongo non tokoko matina ba niveau ya bongo te ya ba complexe ya bongo non ezo sala nzambe passe. Dieu nous aime, son amour est grand, il nous a aimés, il nous a créés à son image, après sa biso vie, après sa biso mwana na ye po ete tozala bato na esengo nzambe alingi yo mingi longwa kati na complexe ndeko mobali tika kobakisa bakisa po prouver bana basi bamona pe nga na za boye totalaki ba image wana bandeko ebele babengaki biso bamona nga na za costaud bamona nga na za boye mais eza yo te. Pourquoi tu te trompes? Pourquoi tu te trompes? Yo mona maso mikosi mobali po mikosi tant beaucoup te ni bino mbale ba menteur bino mbale nini boko gagner eza l'importance te zala o nzamba lingi yo zala pe akokuta niso na moto o ya bongisa ki pona yo ce que passa outre l'amour de Dieu est là. Répands-toi bimala kati ya makambo o répands-toi. Jésus-Christ revient bientôt. Makambo e komo mema batu na kobungisa bonzambe kati na biso. Bible lobi nyonso tokosala tosala yango mpona gloire ya Nzambe. Tika ete bote yo kosala sala yango mpona gloire ya Nzambe. Même bilamba oyo kolata lata yango mpona gloire ya Nzambe. Bima kati na séduction ovandi peno solo bangane nazo milata boye nde na obima ba sentir nini? Tu donnes la gloire à qui? Les souffles oyo zanango c'est Dieu qui t'a donné. Mutu pas que l'église a la tchabi va sentir. Nazo que ne pona que nos couilles, ça n'a que nous séduire. C'est bien. Ok ne ko séduire, mais yeba que la fin de toute chose est proche. Neko ebiso kaka. Tu as été créé à l'image de Dieu, selon la ressemblance de Dieu. Neko nangai merci beaucoup. Tokomi vraiment ko chité na émission na biso ya poko na lelo. Mais dans une invitation moko on a zo sala bino. Ndeko yo za na problème. Kaka ndenge tozolo bawana. Olingi kondima o nzamba tsakati na yo te. Olingi komekola makambo ebele na vie na yo. Mais dans une invitation moko spéciale. O nazo pesa yo na pokwa na lelo. Nazo pesa yo invitation moko spéciale na pokwa na lelo. Oyo biso église missionnaire la bonne parole esika wapinga nazali mosali tozo bengisa yo une invitation spéciale oyo toza nango yaka okozala décidé toza na action na biso o to bengi conférence de tabernacle bokomona affiche ekobima liboso ya écran wana église missionnaire la bonne parole. Et l'ongo na mosel na Nzambe le révérend apôtre Israël Ifambe tozo bengi sabino peuple de Dieu bana na Nzambe o nyonso o perdre espoir oza sune likiateke okoki ko se rattraper nazo ebisa yo to invité na conférence du tabernacle oyo ezo bana du 23 au 28 ya mois au février du 23 au 28 février na église na biso église missionnaire la bonne parole. Les hommes in avenue Dodoma numéro 156 na commune ya Kinshasa. Donc on a juste na croisement Dodoma Wangata pe Wileri. Na katikati wana avenue Dodoma numéro 156 na commune ya Kinshasa croisement Wangata Wileri. Ndeko nanga yaka na conférence oyo okozala décidé
tokolobela likolo ya thème oyo de la tente au temple. De la tente au temple, vina yo lelo tam so eza tente. Eza tente oyo ba posa quelque part. Bakoki ko remplacer yango, bakoki ko sakanela yango ndenge balingi. Mais temple ezali eloko ezali stable, eloko oyo evandisama malamu. Na invité yo oya, yo o vina yo eza ya kofanda te, to ti kolobela yango. Donc on komisa vina yo tente, esika nyonso ozali okiti osali makambo na yo. Mais nzamba alingi apeso valeur. Alingi alongola na vie ya tente okoma temple. Okoma na bomoi oyo evanda, na vie oyo evanda, vie oyo ebongisama na ye moko nzambe, vie oyo ezali stable. Nzamba alingi atia stabilité kati na yo, yango azobengisa yo. Na conférence des tabernacles oyo, ezobanda du 23 au 28, le 28 ezali dimanche, à partir de 7h30 dimanche toza déjà wana, du 23 tozalana à partir de 16h30. Du 23 ezali mardi, mercredi, jeudi, vendredi, tokosuki c'est yango dimanche. Donc de konazo benga yo, kozanga te, Monseigneur Nanzambe azali hôte ya conférence, l'apôtre Israël Ifambe, to bengi bino, baembi bakozala wana, prière ekozala wana, louange, adoration ekozala, vraiment de koyo landi biso na pokwa na lelo. Okozala le bienvenu na conférence du tabernacle na église missionnaire la bonne parole o ezwami na Dodoma 56 na commune ya Kinshasa entre Willery Wangata avenue Dodoma église o ekambami na moto na Nzambe l'apôtre Israël Ifambe conférence na biso tokolobela de la tente au temple tika ete Nzambe apambola yo boye malamu na conférence o Okomon affiche na biso ko apparaître na émission vraiment osa le bienvenu Nzambe apambola yo ezalaki émission na bino téléfemme émission oyo epesami na mosali na Nzambe mama pasteur Noela Chimanga oyo tosepelaki tolobela na tina na yango ndeko nanga tolobeli na tina na yango vraiment ekozala malamu soki okozwa 1+ na nzela na mateya oyo topesi yo na pokwa na lelo topesi Nzambe merci pour na bandeko nyonso bapesi biso temps na bango pe Nzambe merci na bandeko tozo travailler na bango na ba réalisateur na biso papa Charlie azali wana Nzamba pambola yo frère Gédéon azali wana frère Donciel azali Nzambe apambola yo topesi bino vraiment merci na service bozo rendre biso pour que peuple de Dieu bazala béni na nzela ya émission téléfemme na pesi coucou na molongani nanga pasteur Pierre Chimanga esika azali Nzambe apambola yo pe na libota nanga mobimba ba invité nyoso ya téléfemme Nzambe apambola bino tika ete ngolu na Nzambe ezala likolo ya mabota na bino ciao. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.